Konga nga aza te. Soki bakangi yo, okoti place. Bakanga nga ndenge nini? Eza viol. Eza viol na ndenge nini? Eza viol te. Viol na sens nini? Viol na sens nini? Koloba na nga viol te. Viol na sens nini? Ngo balanga viol, kosaka na ngai te. Mama nabotaka mamano, mama nabotaka mama na yo. Oni boye kokota makambo na Swana pe. Keba na makambo na nga. Toyebana na nduta siwa ela siwa na yo tala ngai, tala ngai, tala ngai, yango ezoningana. Tala ngai, tala ndenge ezoningana, tala. Mwasi na bengaka papule bala lokola bibi finesa na banga yo. To agunza bomona abendi kasi asali nini? Asubi. La plupart ya bapériode wana, omona mwasi ose retrouve kaka na bainfection. Aye te, limbisaka tonton, soi disant. Tonton te, mpona tanisaka mamano te. Tonton sitole ya tembenye eboni boye kozomeka nga ongo tiaka mosapi na nsima oni utango kanga sasadi na ani. Bienvenue, bienvenue dans Siwastone TV. Je suis votre simple servante, Fifi Siwastone. Alors, lelo tobeta lisolo moko ya kitoko makasi. Lisolo yango eza malamu mpona bato bamoni, eza malamu, eza mabe mpona bato bosepela nango te. Tolobela phénomène kipédé. Phénomène kipédé, pédé aza nani? Tobanda na kozwa définition nango. Préfi, Lindo. Heureusement soigné. Tu vois. Ouais, je vais bien. D'abord, j'ai dit bonjour, coucou à tout le monde qui me regarde partout dans le monde. Et là, je parle comme du wesh et non de blédard. Donc, je dis coucou. À Paris, Bruxelles et puis en Afrique du Sud, et Kunzani, Yampila. Je pense qu'il va déconfiner bino. Tout ça bien. Nzambe azobatela malgré confinement. Donc, mais eza pe important mpona mibali oyo balesama kotambola tambola menge ndeti nga na ose retrouver. Voilà. Avant te se retrouver après, pédé aza nani? Définition ya kipédé. Tuna bapédé te. Linda azalaka mwasi, eh? Linda aza mwasi ndeti ngai. Nayebi te na odéfendre bapédé nde nini, na odiekisanga na odéfendre bapédé nde nini. Motu oyo kana pédé, eh? Pédé eza lisumu, pédé aza motu te, pédé aza ndoki, pédé aza eloko Nzambe azoboya. Ozomona, pédé eza mabe kosalaki pédé, mais ngai naza mwasi. Ok, ça c'est bien, bonne réponse. On va prendre cette fois-ci Junior Anta. Bonjour Junior. Oui, bonjour Fifi Siwastone. Boni Junior. Kano kaka. Junior, tolingi toyeba définition ya pédé. Pédé aza nani? Ya bia pédé te. Pédé aza moto Nzambe asali. Nde Nzambe asaki mwasi, asaki mobali, asaki mpe pédé, asaki mpe lesbienne. Asala bango ndeni, Junior? Asalaka ndenge asaki yo, nde mpe asala ye biso. Toyebi Nzambe na lola asalaka mwa mwasi na mwa mobali. Kasi Nzambe na lola asalaki mwasi na mobali, kasi ntango asalaki mwasi na mobali, makambo mpe ayaki kochanger te. Kaka nde baprésident bazochanger na bamboka, nde mpe makambo bazochanger te. Mibali bazali, basi baza, balesbienne baza, bapédé mpe bazali, oui. Mpona bato babakaki mosala ya kipédé, bamona lola te, eza mabe, bocorriger Nzambe. Junior, déjà tu peux assumer koza pédé? Bo banda bato nyonso babanda kokufa na mokili, nani soyoka de abenga na telefone, yebiso kaza na lola, etaka aza pédé te. Biso nyonso tozalaka na se mokolo ya jugement, suka nde toyeba kaka kuna na likolo, biso nyonso. Mpona bato soki balobaka ke koza pédé eza mabe, eya eloko yo koconseiller ata mwana bina mobali asala te? Na conseiller ndeni? Songa mwana aza pédé, naza conseil na opesa te. Nga kuna préféré ba âme mosusu babakisama ya église oyo kendaki epesa conseil na opesa. Boza na église? Ah oui, eza lokola église te. Église balingaka ba âme babakisama, balingaka te ba âme basila. Faut ba âme babakisama te. Amango sikoyo boyoki bomona Nzambe te? Bongo yo so omona Nzambe? Oui, namonaki so nake vraiment na baprière. Nga mpe namonaki mpasi, nasambelaka, nga mpe nakenda baprière, namonaka ye. Ah oui. Sikoyo ye aza ye abia na pédé, yo oza mwa mwasi, différence yango balizani? Ah, so olingi oyeba différence na biso mibale, kei na ata na boîte même ka oyo ya ngwasuma. Ah, malgré toa confiné, Gombe ezosala te, mais bato baa na relation na mokolo boîte le mosusu bakotana na ndenge akuzu. Donc Eringo Asuma afongola ne boîte? Nayebi te, mpo tindaki baki ekangi na parquet ya D4 mairie. Nalobi na cadre kaka so oza na relation na Erik Ngwasuma, le mosusu okotaka na ndenge ya lisolo ke oluka ye nde oyebaka pédé. Différence eza ni ya partir ya toilette. Soki na toilette obona batie place ya mwasi na mobali. Yo sikoyo okota na place? Ah, voilà, omoni question tuni nde yango intéressé ngai. Nakota na place na biso basi, et puis so nakoti na okende kosuba na position ya basi, batie place ya mibali, mobali akota ese batie place ya bapédé. Olobi nini? Oyo naza place batalanga bien te. Ese omoni nzoto na ngai ebimi lokola album ya Kofi. Siko po clip ya Kofi mwasi ya mikolo ya coronavirus, na suka clip omona nde ezodessiner ndenge edessiner ngai te, seke na plasma. Donc pas facile à garer. Donc c'est à dire ngai naza mwasi et puis naza na position oyo ngai nasubelaka. Et puis mpo monaki eza ya solo, mwasi nyonso Nzambe asala na mokili achanza position ya kosuba 4 fois. Ndeni. Merci. Okopermettre nga nalongola kiti, napusa pembeni. Esubela liboso ta bamama oyo baboti biso banda kosuba, eza so alinga suba, omona azwi lokola tie. Bo contredire nga te, mama bino mpe ayebi yango. Mwasi akufa. Que son âme repose mpe mama alimbisa yango. Omona so alinga suba, tie boye ti ntango alinga suba, abedi caleçon mopanzi ti siko excès ya masuba wana, place toyei koconfondre ke toyei comprendre ke infection, couleur esala na mur wana chocolat, ekweyisaka mur, elembisaka mur, ekweyelaka bavoisin moko boye, bakomi na parquet, basambi, eloki problème bayesani façon asuba yango. Omoni mwasi akomi ya kosuba, so alinga suba, asala nini? Omona agunzami, so agunzami, omona abendi caleçon, asala nini? Asubi. La plupart ya bapériode wana, omona mwasi ose retrouve kaka na bainfection, akende hôpital boye, bazwi une infection ebele, baye koremarquer babia position oyo ya coupi oyo ezosala nini, bainfection emata ye, baye kochanger, baye kotia position osuba boye. Yango mona mwasi nyonso naye, ata yo moko deja osuba mpe deja boye, so osubi, oremarquer sikoyo na suka nango masuba esala nini? Ekangami kangami oyo na makolo awa. Ko heureusement otamboli na paye mouchoir nde ose sauve. So paye mouchoir eza te, siko quatrième position ya yangano toyebi ya boye, na suka nango esala nini? Oningani. Koningano ante asala yango koniko. Wana eza te toka baposition. Ok, ça c'est bien. Nga asubaka na position ya basi. Ça c'est bien. Avant topesa Junior Tambote, je dis merci à celui qu'on appelle Ia Chochongonda Imen Taille Avantagé, le sponsor de notre site. Chochongonda Imen, merci pour tout. Mais merci aussi à Edingo et Momo, Monchogo, Nene Akelokelo, To Luka Peto Yeba. Bomengo na yo tozoyeba pe te. Bebe, question na otuna yo, yo suba nde nini? Nganga asuba ya otelema mpona apede mpenza. Okota apesa baya mibali? Nakota place nyonso, nakota esika basi, nakota mpe esika baya mibali. Na obanga eloko nini? Biso nyonso tokosuba ndenge moko na yango nde, ata osubi ya kogunzama to osubi ya kotelema, biso nyonso nyonso kaka masuba ezobima. Donc mais nde douche ezala basi mibali, okota papa ya mibali? Kota na nyonso oyo motema na ngai elinga. Moto apekisaka nga aza te, moto mpo akokonga nga aza te. Soki bakangi oki okoti place ya baba. Nga ndenge nini? Eza viol. Eza viol na ndenge nini? Eza viol te. Viol na sens nini? Viol na sens nini? Koloba na nga viol te. Viol na sens nini? Ngo balanga viol, kosakana na ngai te. Mama nabotaka mamano, mama nabotaka mama na yo. Oni boye kokota makambo Swana pe. Yeba na makambo na nga. Mwasi, mwasi, otangela nga mwasi, mwasi nini? Nga nayebi Nzambe na mokili asaka basi misato, yo mpe mwasi. Siwa opiaka kanda, osala nde tricage. Nga banyokolaka. Alobi so olingi oyeba ke na koporter plainte na ye na barelation na bakonzi ya parquet ya 4e rue. Nga na Ekomi kaka 4e. Mikolo 4e rue na yo suba, sikoyo okota nde oyeba na olakisa koza mobali oyo kovioler nga. Mais boyetike bino mibale boza baya mibali. Olingo publier yango, olingo filmer yango, publier. Boyeke bino mibale boya baya mibali, bino mibale. Aza mwa mwasi, mwa Nga na mobali. Ozala nango ye moto aza mabele ya pamplemousse, aza mwa mobali ndeni. Oza mabele. Nga aza mabele ya bacitron, ejoua rôle na rmbc na Shaba na Shiaminata. Kangaka bombanda na basi ya mabele ya bapamplemousse te, mpo awa bavekisaka makila te, ezalaka mai ndenge moko. Manke na yo mo moto wana nastu. Te, ngai. Yo nde oza boso, namoni siwa na ntali ya nga na repela se rappelaka na nzembo ya baivoirien: "Voici mes lolo, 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 voici mes lolo, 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 mi lolo, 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 lolo." Basambele minene basepeli yaya, nakumisa Nzambe apesanga charge yaya. Oyeba ndeni koza mwasi oreklate te, oyeba yebisanga yaya, yebi prix bango bayebi ata prix même ya nini oyo ya bifrais, soki notanga kombo te. Bande hygiénique. Bande hygiénique. Boyo règle. Nga siwa kunde omoni nga bo nazoka douleur moko, règle douloureuse. Ata jour wana na oyebisanga oyo aza azemi, amoni kazo zemi na confinement. Ndota baba. Ma chérie, apesaka bino konda, bondima te, bondima te, bondima te ke biso nde tosala makambo, toye komenese ke bino mpena kaka bino mabe ya bapamplemousse, kaka biso na bacitron boye totika ton te, mpo bapopo babapi kaka na posa na biso. Soki bino basi ya mabe ya bapamplemousse nde ozalaki balongi, atuka na ndimi te ke bapapa balinga baya kozwa biso. Kaka nde le petit santa kangama na nga, okoka te, okoka te ata moke. Otanga mibali ya bato, oyebi te baa na basi na bango. Mobala moto azala na chambre, na salon ya biso nyonso, na libonda to we eza kwa Edi Bolondo aza mobala motu te, a mobala motu te, mobali na biso nyonso. Bango basala bela bapamplemousse, bazojouer rôle na bango bapamplemousse, biso mpe ya bacitron tozali, tobanga eloko te, na obanga bombanda na mwana mwasi moko te, mpo elobelanga eloko te. Po bino mbale boye bokoyokana te, bozongi baya mibali. Siwa tokana bien, eya na maloba mosusu moto azolinga aloba ekati osinga string na nde ya mabe, eza stress. Omoni nga siwa, elomona oyebisa yo, kumisa Nzambe ndenge asala yo. Ngai nayebi douleur azemi. Mobali na ngai na ndako ayebi te ke nakosa ye kaka ke nakangama su te, mpo aza ne aventurier. Ani yoka bajare mbala bapasha yoka balivre, nayebi bango bien. Mais nabeta tonga na lipeka na ngai awa, nakangamaka te. Mais ngai mo nayebi nakobota na moto nalingi loka ba Laurence Okokole pétrolier nde nakondi mozwa zemi, mpo nayebi ke intérêt ezali, mpo Laurence okoso okutana na yo, ozonga ndenge oyaki te, intérêt. Osombela wana jeep. Chance ya munda mwasa classe, eh. Ye mpe ya Wili Musheni abi asombele lupa. Ya Wili Musheni, etolomo ya na biso nyonso toyebani ti Wili Musheni kuna kutu pana ye kutu komeka te. Wili Musheni kutu komeka te, yaya ye kuna komeka te, yaya ye oza na posa na ye kuna awa kangama kuna. Wela Musheni na yo te, nawela Musheni na yo te, ayambanga tout à l'heure nyonso, nawesa na katikati ti otanga opianga kanda. Kototanga basa niveau, kototanga basitoche te. Yo nde moto asitoche, mpo kena osaki ndumba na ngwasu, nga akokisaki ndumba na ngwasu. Asaki ndumba na ndako. Namona biso betikela invitation, taka ndenge odénigrer ngwasu, basoi disa bandumba bazalaka kuna. Te, yo moto olobi te, yo moto olobi kosalaki ndumba kuna te. Yo moto obandi na kolakisa ke wenda osaki ndumba mpe Erik nga akenda ngwasu, namona bamumba te. Ah voilà, ngo nde bacorriger yo. Te, ino alobi na yo ye. Anga ye te, limbisaka tonton soi disant. Tonton te, mpona tanisaka mamano te. Tonton sikoyo ya tembenien eboni bokozomeka nga ongo tiaka mosapi na nsima oni utango kanga sa sardine ani. Nalobi yokanga bien, sa micro na katikati kozala parti pris, pesanga minutage na nga loka boso na politique azokabola minute na Israel, esoki Israel wana ndenge asala. Ok, ilere tosala minutage to totika micro boye, totika boye, tosiki yango boye, bokosala nyonso bolingi ilere. Siwa omoni nga nde naza boye, nakoki jamais kotanga place moko. Mwasi kofanga makasi mpo olobi tosala minutage lokwa Israel. Nga Bill Clinton na bandoganga lokola na abwaka te. Na oloba nteki mwasi ndenge aloba na mwa douceur, na mwa tendresse. Omoni moto aopela makasi, okamba losombo boseka lesbienne. Nakoza lesbienne te. Natangi kombo na yo te. Swa yo nde oyokanga konda mpo ya nini yango? Oyokanga konda mpo nazala na Dadi la Reine? Oyokanga konda mpo ya nini yango? Mpo nazala na Pasi Batila to na Junior Gouve? Ma chérie, nayaki nde mpo na menese ke bino basi ya mabele ya bapampule musi na obanga bombata na bino te. Ya mission mpa biso. Nayaka mission te, nayaka mission te mpo na obanga basi ya mabele ya bapampule musi te, mpo elobela yanga eloko te. Mama, question buzoba bozoloba, aza na eloko te. Oni eloko aza nango? Oni bino boyebi te oni. Kolanga na lotoboye naa na makayabu na ngai ya Kisangani, nabanga bombata na makayaba mbosa te, mpo makayaba mbosa bateka ngo bababa nyonso. Nga na répondre na nga bina file, po bina file eloko aloba apesanga kanda moko na vie. Bina file, elimbisanga, eloko oloba opianga kanda na vie, okondima te. Ntango yo oyembi ke nayebi bozotuna nazolandelo nini, nga na répondre o question buzoba bozoloba, aza na eloko te. O nini eloko aza nango? O nini bino boye? Mpo eloko mobali na nga alandela nga, bino boyebi yango te. Baekutu te, balingane bakayaba bakisanga babwa ya mbosaki, bateka ngo bababa nyonso. Oke na Lwala, baba oteka makayaba bambosaki, oke na Rwakadi, bakoteka makayaba bambosaki, mais ya Kisangani na kosomba. Différence ya makayabo ya Kisangani na ya ambassade ezalaka nini? Makayaba ya Sangani, ya Kisangani eza mpona bato ya bozwi, eza mpona bato ya bozwi. Parce ngai naza nani? Yo oza makayaba mbosadi. Nga moto akozwi. Nyonso awi. Bino nde bapédés, bino nde bapédés. Bapédés te, nazoba nde ngai. Ngai la reine onta kitoko ya vironda, nasalaki ndumba kaka na internet, nakokesaki ndumba na babari te, jamais. Ebaye ndeni. Oloba ta karo. Veranda nanga jamais kotoboka, mpo na bongisa yango kitoko. Somo na libonda nango nde eza te, soki okota na kati, yebiso mobali oyo akokota te wana okaisi bongo. Artiste akufa. Somo somo, yango ya mola yazoseka, yaza ya raison. Mama e, Kofi Olomide eswaka yo, eswaka wana. Kofi Olomide nga aza na mposa abima na yo, abimono te. Ke ebimaka na babino ya filo, omesana kobima no te. Kofi Olomide obima no te. Ah, wana buli na yo ya kiki akoza nango. Balobi wapi? Kofi na anglais ya café, nasalaka nde Sankara asalaka. Ofoxe, ofoxe pomba o mobali aza ya biso nyonso. Mobali yango nde nani? Bowela mobali, bon, bino bale bowela ne bowela ya Laurent Sokoko, bozowelela ya Laurent Sokoko, bowela ya Laurent Sokoko. Siwa. Mobali na ye aza sombonda. Nalobi te ke mobali na ngai, nga nayebi te Laurent Sokoko mobali na nga. Nabi e nakondima soki mobali oka ba Laurent Sokoko, peut-être nakondima obota na ye, mais nalobi te ke aza mobali na nga. Botataki obota mwana ndoki, akozwaki ndoki, akolianga mama. Jamais nabota, nazaka boye matrice si nakali ngango déjà banda kala. Bapapa mpa na nga awa si bayeba déjà, bayaka kolia pondu ya limbondo, balia yango na kwanga, esili. Naza na ntina ya mwana te, yaya. Ebele ya basi batondi na mokili, baboti bana te, nde esali naye kobota mwana ndoki, akomelanga kuluna, aya koyiba ngai na batefe, naokanga monoko te. Kobebisa nga mbonga na yo. Nabi irresponsable. Nakosaka na ngai. Nakosaka na ngai toyoki. Yo nani? Yo bijou mosusu. Matanga basi. Malembe. Lumière. Malembe. Nolata masque te. Nalata masque te. Ba ete conséquence nanga wana soni te. Tapi akomisa pe mwa. Orépondre nga na portugais. Oui. Loba portugais. Efongola. Loba portugais. Loba portugais. Fala comigo. Fala comigo. Você quem é? Você quem é? Você quem é? Você vê que era? Yo suis soufflé. Yo suis de manga makambai. Nakende na kikongo, nakende na kikongo, ngeke tuba kikongo, ngeke tuba kikongo kabwidiko ayaya mundu lisala kweba kulinga lisala ngwazimu ya kwama yaya naza niveau na yo te na naza na tel garçon nayebi ye naboyaki nakoloba omoni aridi kaumbu tovanda. Nayebi ye, nabwaki na koloba. Omoni Aridi, Arido azalaka na Sudaf, oyo ya fondation Aridi Kaumbo. Nga nakenda Joburg, Aridi asala nga oyo akosala nga ba play, asepelisa nga. Aridi mamba asala nga eleka ata mwasi na mobali na mbeti me ya okaba. Aridi akabela nga mbongo, nazwi ba publication na nga, natie yango na internet, mais po mona commentaire atiela nga mwana mbala soi disant oza mwana mobali, tamisa pe temba yango zona emonisi bolonga mobeta pompa tondeni. So omoni mutu, so omoni, so omoni mutu, ngai tala ngai, tala ngai, tala ngai, tala ngai, yango ezoningana, tala ngai, tala ndenge ezoningana, tala. Bala lokola bibi finesa na banga yo. Zala lokola joli mama yo. Eya mosusu. Bon, tosa boye. Oye butu, a butu aza te. Yanga moko lokola Nathalie Nitu. Na na bosse lokola Nathalie Nitu. Nakozala problème ezani, bokomi na problème ya bassin po to comprendre ke olinga. Ma chérie, fi ya ngwasuma, fi ya ngwasuma, nakenda bakop, nakenda bakop, yo kenda koto, oh, yo nomto wa muswamba, na otala okwanda ko. Ya lipeka solo azala kobe elengi na mobala kwiti bango. Ngai oyo, ngai jamais ekosala elengi na mobala kwiti, jamais, esopi yo. Bon, problème ya liboso. Na ngwasuma, ngai akodala na telefone, akenda bakop. Abenge ngwasuma place batiere te, niveau asanga mabe. Nakendaka kosepesa vie na ngai Eriki, nakenda komela nde bamarula kabela biso na copine nanga Fifi Siwa. Nakenda kosalaki ndumba te mpo na madame na mwasa bapatron, nakenda barod, nasala barod na internet na cote boni boyoko film malchanceux. Ok, on va faire ceci. Donc elo esem no boye bowela mobali. Nakoki ebola mobali na mwana mwasi aza masoko pia lokola mateka planta ebandeni. Siwa, nalobango nsima ezalaka na mbeli te, mekataka ndia, eza mystère. Nakumisa Nzambe ndenge asalanga na baqualité na nga, ndenge asalanga na bavitesse na nga, ndenge asalanga na belengi na nga. Oyo Lindo Kardashian, la petite aux yeux bleus. So otali nga, ocomprendre ke baotiaka na classe moko boye. Ngai ezwi na kopostule, mais yo apostule te, différence yango. Conseil en tant qui femme ou non. Etaki Janine Mabunda ka na ndenge ete bongo te. Quatrième rue. Ok, postule nde nani? Ma chérie, epesi yo zuwa na konda, na opesa bino mpena zuwa na konda ka yo moto ya mwasi bala te yaya, yo mwasi ya mabe ya bapampole moso obala te. Babi obala mpe na Afrique du Sud, olata voile. Rome eza caprice ya libala, ayebi yango te. Ngai na explique na expérience ya libala ngai nayebi siwa, na expérience ya chambre, na expérience ya mbeto, na expérience ya chambre wana. Bon, yo so oza na mobali no, osala ne nde nini? Totuna ye pa otuna. Omoni Christophe, otuna nga siwa. Bon, moto na moto ana ndenge alinga mobali nazala na ye. Yo so papa ye. Aza na mobali na nga, nalinga mobali na nga azala na nga lokola mwasi ya ndumba, po mwasi ya ndumba osalela batension moko boye ke petit oyo napesi mbongo na nga, faut se retrouver, faut petit oyo bena sentir nga na noko. On ne sait jamais, bolingo mpe kocontinue. Donc nga alinga so na mobali na nga amaltraite nga, batrompe nga, alingaka ndenge wana, bolingo moko ya brutal. Nazalaka ndenge wana. Et puis nga na bazaka basi oyo so namoni eloko moko te intérêt mpo na nga na osombela mobali na nga, esengi ankoro na oyela ye oyo mutu rouge power, na osombela ye intérêt na nga. Mutu rouge, c'est quoi? Power, c'est quoi? Mutu rouge, oyebi yango te? Si wa branché te, yoyebi mutu rouge te. Eh, oyomisaka ndumba pardon siwa. Mutu rouge ya lomo bambali bamelaka biso. So sanction na gene eh. La pa kosa te. Bando ozalaki likolo ya pardon. Olimba te. Eh, ye bengo te. So mobali no aye opesi moto rouge, après ça se passe comment? Te, avant napesa motu rouge, mwasi aflata mobali. Mobali akozala na besoin na yo te, aza mpe na posa na yo te, mais opesi envie. Ntango bebe na ya ye, oza na cœur oyamba ye, parce que basi ebela mabala babungisi makambo ebela bolingo. Kala ezalaki papa auti mosala ye, papa ya mama yambi ye, alongoli ye mwa costume, alongoli ye mwa chemise, alongoli ye mwa solo, atikaki na bachaussette, ezalaka su te. Mais nga sikoyo nazalaka soka ye. Po bato baotalo baovote na nde. Bebe chéri, nalingaka mingi na yambi na longolo na loflato ndenge ezalaka, nazwi mwa eloko mwa malili natieli yo, nazwi mwa mai mwa ya moto natieli yo na bassin, mwa citron natie na yango, simbasimba yo mwa esui loka moto ala salon de coiffure bazosala atraité ya locks, nosimbasimba oloka noso bamassage. Donc moto na moto aya na ndenge azwela mobali na ye. Après bokei. Non, kokembala moko te, faut na servir ye à manger. Ntango alie, esengaka fa pema, mais pendant ke tovandi, yaya, maboko Nzambe asala eza mpe na mosala esala. Okopermettre ngai nasimba o si wana mponi oboyi wana ngai nasimba wana mpona simba bai nanga awa. Donc voilà, donc naosimbasimba ye, nayebi ke ekoexiste mobali na nga, parce que naza mwasi, et puis mwasi azalaka nzoto ekemba lokola chamaïcaine te. Oshamake anta. Oh, yo mo te kwa triple H. Ozwa agité makasi na ocomprendre ete nzoto ekemba makasi boye, obeta libende. Ah, bisou, bye, pardon. Ok, ça c'est bien. Anta. Stone oyo Junior ontala reno apesa mokili konda na zuwa. Malaka naza moko cimetière betonga na banani matete kozwa komba mutu te, boni trafic makasi boloka bata mwana. Ozokanga jalousie makasi, ozokanga jalousie mama, ozokanga jalousie. Mwana mwasi ya mongando ti osokola mibali na yo makolo na bacitron na bosin. Nga na londonio te, nga na atiel te, nga na ndumba te, nga na atiel te, na londonio te. Yo nde moto ya ndumba ya kala mpenza, ya kala ya kilondonio, osokola mibali makolo na bosin. Nga na abelisima mwasi kitoko, jamais nakosokola mibali na basin. Pwani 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 nasala. Ozongela biso na explication. Bato baa na poto baovote sikoyo mpo tocontinue émission, tocontinue kaka. Junior, yo so mobali aye, ozala ne nde nini ti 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 ti? Nga so mobali na ngai ye, en tout cas mobali na nga soko aye, nayamba popa, nayamba. Popa? Ah oui, nayamba popa, nayamba popa ye, nayambi ye na bizu. Baoyiba neti na pomba na baokei nango wapi? Baokei na neti no wapi? Neti ya pomba na batanga baneti, batanga mpe lineti na yo, batanga baneti oyo Gilaki Sala alata, batanga mpe lineti no, lineti oyo Cédrik Yangebe nalataka, batanga mpe na oyo ya yo, lineti ya freinage oyo. Eh, wana bombanda makasi, eh. Wana bombanda makasi mpenza. Baninga no mibali, oza mobali. Toya compare nga na baninga mibali. Mama mi, pardon, pusana bwe mpo sunga biso bien. So mobali no aye, totikelaki yo micro, tosala lokwa Israel. Mango mbeso yali nosaki noza zemi, noza zemi, mango mbeso yali yo tekelanga. Pardon mama, eh, pardon mama na ngai, noza zemi. Miso aosepela na manga sukali, me ngai nayebi pourquoi manga ya nini valeur nango pesanga oyo pende ezanga nini wana, ezanga nini yango wana. Mpesu wana mpenza na mungwa mobu nosanti banozi kolongola te na oliongo na poso, mais faut sokola go mpona kodesinfecter. Okolongola kaka lokwa mai eza te, osokola. Ok, Junior, mobali nyonso ayo se comporta na leta baoyela mwasi azemi manga. Mobali na nga soko aye, nayambaka ye, nayambi ye, napesi papa bizu, navandisi papa na kiti. Bizu awa. Napesi bizu na mbongako bona, opesi bizu wapi? Mbonga. Napesaka bizu na mbonga, nabandi kobuka ye ka poso etabe, nakomi kokata ka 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 ka. Awi bilamba poso etabe, nabandi kokata ka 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 ka, atika na culotte ya pambale. Na servi ye no liboso boisson, abandi komela, anaye koservi ye biloko ya kolia. Ntango osila kolia, ali ake kose retrouve na mbetu, asimbi telefone. Asokoli ne te. Oh, ntango olonga deja pana na ye ti akoya deja kozala deja ya kosokola. Motu aza sali to ka microbe aoccupé. Nga mibali na nga ntango bayaka deja bazalaka deja ya kobongama. Oyebi te. Mibali na nga bayaka deja ya kobongama, baza deja soin, akosokola tu ya deuxième fois. Ntango olinga akende, aoya deja ya kobongama. Kosumba na ye soki na balaba, soki wapi, yanga apangusi te. Mpona linga mibali ya kitoko ya baboga. Yo soki okenda kolinga mibali no ya saleté saleté wana, mpa na ngai te. Bamibali bato bashego bazala libanda yango basuma e ma chérie, soit disant yo mwasi. Après olongoli bilamba, après mbeto. Papa fai na mbeto, osimba telefone, ngai naye komata ti nabandi koyemba. Koyemba ata nzembo. Nabanda koyemba banzembo, naza banzembo ebele nayembaka. Nayembaka sala ozonga wa sala ozonga ndako daye, soki ozongi te okoyoka sango ya milelo, po ata kutu moto oyo abetaka ngonga ya katoliko soki abeli okoki osede me na mpo basedaka te. Mobali so aza na chambre azalaka ya yo na libonda ya biso nyonso towelela ma chérie mama e mwasi azemi zemi ezanga mobali. Okomoni nango ba manga wana okosi papa koza na retard. Na bobenga ngai egoïste. Yaya kata ko. Yaya kata te. Wana nde na ngai na sopa o. Nde na ngai na sopa o. Donc nasali o nde je. Soko na ko kata ka baka lokoso. Na mwasi azemi te. Na mwasi azemi te. Nabota linyoko balia yango na ponda limbondo papa ayebi. Nalinga kobota ba inge inge te. Nabota mwana kuluna. Nakoka te. Aya komenase ke TV na ndako. Sac na nga nakenda kotekela baya koyiba nga mbongo na kati. Nakoka te ma chérie. Mais tellement ki fille na yo oya fille de chance te. Poso ozalaki fille de chance. Ah te. Ongo Siwa. Siwa. Siwa kosesesa. Bino baye bozongaka ba mibali. Yo zonga yo yo linga ye bokoma. Mobali. Nga nakoka makambo wana te. Songa bino azanga mwa mobali na olinga peti oyo te, faux chérie. A ba qualité, ba catégorie ya bamomi ngai alingaka te. Ngai alinga bamomi lokola babiembe okuka, ba vrai momi, bamomi ya boye, momi mo masoko moke lokola bula noa, nakoka te. Nalinga pena basi pena ya bavunda kwa yo yebi kaka ti basi pena ya bavunde lokola mami bapende. Ah oui, yo nde moto ya moto ya buzoba, keba peti na obeto. Wa moto ya buzoba. Obiko wa moto omo. Donc ozana beno ozanga bena mbumbulu. Donc na ozanga malembe. Donc ozanga bena mbumbulu. Donc ozanga bena donc yongo bobo yuma moko boye. Keba nga na mwana barumbu yo. Keba nga naza mwana barumbu kota sumba na nganda aya koka te. Tuna ba joma li bakoyebisa yo. Yo. Eh. Yo sile malembe kaka Nicodème ayebisa na beto pena babe na rectangle yo. Amala toro. Nga na yanke eh pardon limbisa na bulaka ye pembeni. Omoni nga nga na vanda na ba maître zamba na kati ya Paris, ba maître zamba Armageddon. Oyebi ye? Ba maître Nzube. Ah, tina koyeba ye te mpo nga mpo nazala ba maître Kiwaka. Ah, ah. Wana master na ngai we, wana champion maître Kiwaka master na Ozonga no mobali boye te sabeta ye. Abetaka ndenge asa tonte ametawa noswe mabele wana bapamplemusu te. Eh. Basi ya zemi zemi ezanga tata. Naposeli nabota linyoko naliaka na ponda limbondo papa soko aye na bisika linyoko na ponda limbondo mibali bazanga tata bana bazanga tata. Eh, bana bakuluna bautaka na bamanga mbesu ti bana nyonso bakuluna bazemi nyonso bana bakuluna bautaka na bamanga mbesu bamamo balekaki. Eh, jaloux, eh, jaloux, jaloux, Momi mabenya. Momi yo. Momi yo. Momi yo.